nini okoki ko réussir na bomoi ya kati na mwana na Nzambe, bomoi ya bo Kristo, bomoi ya bosali mibeko Nzambe atia na kati na Biblia. Alobi ke livre oyo ya mibeko oyo s'éloigner na monoko na yo te, oko meditango jour et nuit pe oko agir fidèlement kolandana na makambo nyonso ekomami na kati na yango, okozala na succès na kati na misala na yo nyonso, na yango okoréussir na makambo nyonso okoki kosala na vie. Succès ezali impossible te na vie na yo bien aimé ozolanda biso. Succès eza impossible te. Succès ezali eloko o ezali très important na vie ya moto. Eloko nyonso ezali très important et très intéressant na vie ya moto. Soki otosi mibeko ya succès, ya réussite. Soki otosi mibeko ya réussite, oko réussir. Mibeko ya réussite nde liloba na Nzambe. Mibeko ya réussite nde Jésus-Christ. Mibeko ya réussite kotambola na Nzambe. Mibeko ya réussite soki otosi mibeko ya réussite, otosi mibeko na Nzambe, otosi liloba na Nkolo, otosi Yesu Kristo, okangami na Christ, oko réussir. Ezali possible o réussir. Ezali possible okende liboso, ezali possible. Succès ezali nini? Succès ezali eloko ya motuya na vie ya moto. Moto nyonso azana posa azwa succès na ba entreprise na ye, na makambo nyonso azokana kosala azwa succès. Moto moko te aboyaka succès na vie. Bato nyonso lelo bazoluka baza na succès na ba domaine nyonso ya vie. Nzokande succès ezali a progressivement ya vision oyo Nzambe apesa yo. A progressivement ya vision oyo Nzambe apesa yo, eloko Nzambe apesa yo. Soki otosi mibeko ya succès, succès ekobanda kolanda yo. Donc soki otosi mibeko ya succès, tolobi succès c'est Jésus, succès c'est la parole de Dieu, mibeko ya réussite c'est la parole de Dieu, mibeko ya réussite ezali Christ. Donc succès ekolanda yo selon Josué chapitre 1 verset 8, Bible object elobiete na nyonso kosala oko réussir okende liboso. Yango tozo sakola na mutu moko lelo makambo nyonso kosala na semaine tozo banda lobi na mois o tozo nango déjà na mois de mars pour que toke le 6 mois de mars Nzamba salo grâce au réussir na ba entreprise na yo, au réussir na ba projet na yo okende liboso o mona succès na makambo nyonso oyo zokana kosala. O ezali message Nzambe azopesa yo na tongo lelo. Tozana loi o babengi la loi de l'élévation. Mibeko ya élévation, mibeko ya kotombwama. Na kati ya mibeko ya kotombwama ezali moto soka lingi atombwama esengeli a respecter mibeko ya kotombwama. Parce que tolingi élévation ezali eloko moto ya moto nyonso alingaka azwa élévation prière mingi tosalaka Nzambe nazana besoin ya élévation, Nzambe elevenga, Nzambe tombolanga, Nzambe netolanga, nzoka ndeko netwama to kotombwama. Élévation ezana mibeko oyo Nzambe atia na mokanda na Philippiens chapitre 2 verset 5 tokotanga makomi na kombo na Yesu. Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Première chose, ce qu'on dit élévation, et sengeli ozala na sentiment ou ezalaki kati na Yesu Christo. Verset 6, Bible obina verset chapitre 2 verset 5, verset 6 obi, lesquels existant en forme de Dieu n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu, mais s'est dépouillé lui-même, apprenant une forme de serviteur, à devenant semblable aux hommes et ayant paru comme un simple homme. Il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. C'est-à-dire, mibeko ya élévation, ezali mibeko ya komi kitisa, ya kozala humble, ya kolinga kozala obéissant na kati ya ba difficulté nyonso ya vie, kozala obéissant. Soki olingi otombwama, donc olingi omata, c'est-à-dire
eloko tokoki koloba souffrance ezali nzela ya élévation. Souffrance ezali nzela ya élévation parce que nzambe tango azobimisa bana Israël na Égypte po amema bango na mboka ya Kana, esika ya élévation na bango, esika ya bénédiction na bango, ezaki na nzela mosusu te nzambe alekisaki bango, bibebi alekisaki bango na nzela ya désert, nzela ya souffrance. Nzela wana ezalaki nzela ezomema bango na élévation, c'est-à-dire souffrance ezali nzela oyo ezomema biso vers l'élévation. Eza na ba souffrance lolenge ebele tokoki kolobela. Souffrance mosusu ezali provoqué na ba problème na masumu yo salaka. Souffrance mosusu ezali ba conséquences du péché. Souffrance mosusu ezali permission nzamba accordé au lekalanzela na, par exemple souffrance ya Job ezaki souffrance provoquée na nzambe, souffrance ya Israël na Égypte komisa bango na désert, nzambe nda provokaki kobimisa bango kolekisa bango na nzela ya souffrance, c'est-à-dire okoki pe kokota na élévation boye kaka te. Maintenant nzambe akosala nini? Nzambe akolekisa na nzela ya souffrance. Yango tolobi souffrance ezali nzela oyo nzambe abongisa pour que bato baleka pour que okota na kati ya élévation na yo, c'est-à-dire élévation pour ekomela yo esengeli osala épreuve moko, oleka na épreuve moko quelconque. Na épreuve wana yo koleka nde siko nzambe akosala nini? Ako tombola yo soki okobéir kati na ba souffrance, okobéir kokangama na nzambe, okobéir ko respecter mibeko na nzambe, okobéir koyoka nzambe nini